tuma kozi kamalandwa naza moko oyo namona kimfumu kimbangu na 2003 omoni ya kufa kala wana avant même l'indépendance yo moni na 2003 omoni ni namoni fumu kimbangu aye wana tango tuza bana mike nasanda alobaki na kotinda longi indi ya kozala mutangisi longi professeur wana tango aye professeur wana yaki mwana sebe parce que surtout ni ba question wana papa ngunza longi oyo kimbangu alakaki nani bakowela ngo o ngai nde longi muninga ta kutu ningai ntumwa sabedi mwana moko batindi ngakaka na loba mais nza longi te yango moni na komi awa jour ko ya pa na présenter moni buku yo mwana komi yango na koyi tana zongi na sommet naki mungongo matoi na ngai lokola mopepe moko boye Yesu yango namona misu na ngai ebandi komona makambo mosusu oyo namonaka te to misu na ngai ekomi na emonela molai matoi na ngai koyoka bamingongo moko boye nayoka mongongo ya muntu ebengi ngai kozi natala kozi nandimi ngai eyo na Kongo endu kozi longola etoko na mutu nazi etoko nani ona etoko na mutu etoko isolongwa te suki nanga emeni likolo ya etoko na longola ngo boye nazo vuza ngo boye iso vusuka te nasala oyo na bikoko etoko zalongwa te nayoki mungongo ami présenter ngai kimbangu wana aibisi yo oui wana lobi kombo na ye ngai kimbangu na pesi etoko wana eza mosala na pesi na se ya pongi na ganga na se ya pongi tana ganga na se ya pongi so lobi kimbangu na se ya pongi baye baza zinga na biso balali ya mama na biso odala kina mama na biso mama mbabu tana ganga bongo na kokima ngazo malola na kokima bamba mwana ola ngana so mbolimo mususu basali nzela na bango fale ba masaka nda bongo ngana yeko to nganda oyo kimbangu bana ko déjà tikaki quelque part parce que kimbangu tikaki bedekate kimbangu tikaki vuva muté mais kimbangu tikaki kintwaji si abalenge to kintwaji wana soki na fondation so fonga na ya osala élévation to beta batol atu bavanda pour bayido basepela maintenant mwana sema ye amanite na sali na beta na bedeka mbote mingi bandeko balandi bisika nso bozwami bozolanda biso à travers le monde na état de droit TV donc toza na isengo ebele ya koyeba ete boza ebele bozolanda biso pour s'abonner lisusu encore une fois massivement pour ne pas que boye bana korater l'actualité politique l'actualité sociale pourquoi pas religieuse lelo toza na isengo makasi ya koyamba pona bino moko ya ba chef spirituel ya église Kintwadi ndenge tolobaka église noire église ya bakoko et tout il s'agit de tata kosi ne tokoswa na masolo lelo na osenga bino vanda confortablement na bakiti na bino parce que masolo ya lelo eza vraiment masolo ya profondeur masolo moko ya makasi na meke koswa na tata kosi en coulisses en dehors ya caméra makambo ebisaki nga soki yango wana zolo bango devant caméra en tout cas na osenga na bino banda biso avec beaucoup d'attention. Merci à l'équipe technique Diki derrière caméra. Merci à Kenzo, Christian Touré qui a monté l'image. Et puis, on a partout à travers le monde, aux États-Unis d'Amérique, na Pessimbote, na Patrick Maza, na Bossanité, Maman Adrienne, Molongani, Papa Riben, et pourquoi pas aussi na Angèle Kumbaka Bamba, na Pessimbote. Na Baluki na Ngambo ya Tata Mkosi, Mbote Mili Tata Mkosi. Matondo mingi papa journaliste akomba liboso na deuxième komba mokate kombo na bino papa Dioka papa Dioka kopino bolinga ba prénoter matondo mingi
toza makasi na etumba kaka liboka bayini atanke tozali babundi mobundi apemaka mokolo abimaka champion soki bitumala misili te ozobunda kaka papa Nkosi oza chef spirituel église Kintoadi pardon c'est ça okoyebisa biso bachrétien bamiso baolanda babenga yango appel lolenge nini kolo abengela yo mpo lelo se retrouver comme étant chef spirituel ya église matondo mingi kingunza ezala na université te oyo batangelaka kingunza ezala bacentre de formation te okoki kotanga mangunza te soki babengi yo te omoni grand maître kimbangu te soki eza volonté ya yo moko okozala pasteur nde bomoni bapaster balobaki nzambe moto abengaka apesaka appel babengana bango moko te mpo baza na bacentre ya formation bapaster wana ya théologie ya théologie oyoka pasteur aza na diplôme ya pasteur kisango mpe ezalaka na appel ya nzambe te ezalaka volonté papa ya makoki ya famille ya bino batindi na kisango mposala mpo eza business nde mpe kipase eza business me kingunza eza eteni moko boye oyo nzambe abengaka bato na ye nde tomonaki na babible ezala maître jésus grand maître jésus a moto oyo atangaki théologie te mais volonté ya nzambe nde esalaki jésus azala jésus ndenge ba Moïse ndenge tous les prophètes tout mokozika malandwa naza moko oyo namonaki mfumu kimbangu na 2003 omoni ya kufa kala wana avant même l'indépendance yo moni na 2003 omoni ndenge namoni mfumu kimbangu aye wana tango tuza bana mike na 2003 so tubetika ka so tala ndenge toza lelo so na 2003 azalaki mwana muke nazalaki na kovanda na ndako mama na biso ndenge mwana babokolaka ye nazokende bakalasi ndenge mwana akendaka kalasi mais ezalaki na mokolo moko tomonaki mfumu kimbangu abimelaki biso ntango abimeli biso na se ya ndoto mfumu kimbangu tomoneli na ngomba aomatisa ngomba bona ntango wana papa nanga to mama nanga mutu oyo asambelaki kimbangu aza te namoni papa koko moko boye aomatisa ngomba moko ya molai so biso lokola bana mike tozolanda koko wana na nsima tozolanda koko wana na nsima topusani liboso toyokeli koko eto amemi etoko abitoko ya mboka wana amemi etoko na mutu siko amema etoko na pasi poki mobangeleki bato tozalaki na bango bamosu balekileki bango batikali nsima mai ntango nalingi aleka mawa wana ekoteli nga nasengi koko pesanga etoko na mimela yo nde azwi etoko apesi ngai natie na motu bon yo mona aleka liboso ngai aleki liboso ye na nsima tobandi komata na ye tobandi komata na koko wana nzela moko tobandi komata tokomi na ngomba esili na some ya ngomba na balola miso na nsima koko yango aza te alimwe utikali yo moko natikali nga moko na se ya ndoto nabandi koganga koko nayebi kombo na ye te namona ye te koko oza wapi koko yazo etoko na yo na se ya ndoto eliaki mwa bata nazokita nazongi ti bisika nazwilaki nazomona ye te ta nazongi na some nayoki mongongo matoi na ngai lokola mopepe moko boye esu yango namona misu na ngai ebandi komona makambo mosusu oyo namonaka te to misu na ekomi na emonela molai matoi na ngai ekoyoka bamingongo moko boye nayoka mongongo ya muntu ebengi ngai kozi natala kozi nandimi ngai eyo na kongo endu
kozi longola etoko na mutu nazi etoko nani on etoko na mutu etoko iso longwate suki nanga emeni nikolo ya etoko na longola ngo boye nazo vuza ngo boye iso vusuka te nasala wezo na bikoko etoko za longwate na yoki mungongo ami présenter ngai kimbangu wana IBCU oui wana lobi kombo na ye ngai kimbangu na pesi etoko wana eza mosala na pesi na se ya pongi na ganga na se ya pongi tana ganga na se ya pongi so lobi kimbangu na se ya pongi baye baza zinga na biso balali na mama na biso odalaki na mama na biso mama mbabu tana ganga bongo na kokima ngazo malola na kokima bamba mwana ola ngana so mimbolimo le emmanuel mosala na biso ya mwana wana tozana 2003 le 28 février 2003 le 28 février 2003 papa Nkosi olobi omona kimbangu osungie apesi mosala ebotama apesi mosala pourquoi pour que dans l'église kimbangiste et pas wapi bakoko na ye bakitani na ye ba descendant na ye biologique et spirituel on a makila pe na nzoto ba ko skoba pourquoi pour que ndai kuna tangu sikoyo nakomi mutu akomi kotambwisa ye parce que tout le temps azalaki pembeni nanga nyonso oyo nakosala yazoloba na ngai nakomi komona na mete fois nde mokolo oyo elandaki aye koloba na ngai kozi naponi yo mosala na ngai napesi yo mpona napesi yo po bako bana na ngai babungisaki ngai bana na ye babungisaki ngai bana ni banani bana ye eza badengenda eza bangisolokele eza bapala lungana bana ye bango wana bana na nga babungisaki ngai yango wana naponi yo bokende kozongisa oyo ebungaki na nkamba alobi na aponi yo po okende kozongisa oyo ebungaki na nkamba. Mais est-ce que yo ozala na autorisation est-ce que yo ozala na accès au kota nkamba nakotaka nkamba nakoloba depuis na se muki nakoti na nkamba 5 fois 5 fois wana oyo fumu atinda ngai nakende bakotisa biso te tolala na mbanza ngungu 2 jours tokoma na porte ya nkamba bazongisa biso mpona nini bango balobi ababa ya babiso mpona longola komba kintwadi okoma na kombo nini nakoma ate église de réveil to église de causisme po komba kintwadi ya bango omoni ke boyokana déjà te na badescendant na ye balobi olongola kombo ocha kombo na yo kosi tout ça mais kintwadi te siko bosuke wapi te nakoba na continue mission na ngeza ti mikwele koya parce que ngai mission na biso eza pona tonga mboka elaka na mboka na biso te mais mission na ngai fona zongisa nkamba wana na nkamba ya kala oyo mfumu kimbangu atamsaki pe kozonza lingomba kolongola na kimbangiste po kimbangiste eza kombo privé ya bana papa kimbangu eza kombo bokabwani po bana bantoma fumu kimbangu atika kimbangiste te mais fumu kimbangu atika kintwadi nga mission na ngeza nakende kolongola kombo wana bazongisa kombo babandelaki ezali kombo ni komba kintwadi omanto ata yone ngozaboye nake hôpital ya kintwadi otanga wapi natanga école ya kintwadi la kintwadi ekomaki kimbangiste na 1963 babundelaki kombo wana nde ntango babundi bakena leta esika leta eyebisaki bango yo mpe ozobunda mwana prophète yo mpe mwana prophète boyokana ako te bino yosala kombo na koma papa na yo yo mpe sala kombo na koma papa na yo tolanyisi ebimi kimbangisi ebimi omoni nakati kintwadi oyo ezomona oyo eza kintwadi ebombi basekele misato me kimbangise ezalaka na sekele moko lingomba kimbangu me kintwadi
elakisi kiwana elakisi kimbangu mtwa wana elakisi mtwalani di wana elakisi dibundu kitinu kinganga na lingomba kimbangu mtwalani dibundu na lingala lobi nini na lingala komba kintwadi soko bengango union obungisi force nango eza komo mongo eko changer te ba ko changer forme te ata quelque soit o le baka anglais faut le baka na sama ya kintwadi parce que le bi union de kimbangu obebisi puissance nango donc il faut bengo kana kikongo kaka matelo mini papa kosi ba tuzupe ba mona lokola église de lobby kintwadi pa na yo parce que tous en a ba kimbangi c'est plus pour les Congo Congo yango wana yo moko po lobi que soko bengi yango na monoko soko bengi yango ka kintwadi c'est comme ces amis qui ka pona ba ndeko na biso ya Congo central matelo mingi webi pour cause à la vraie musulman il faut yeba ki arabe un vrai musulman il faut yeba qui arabe parce que c'est la prière mosusu na Islam et chayaka langue pour au sambelango faut un grand musulman la langue oyo Mahomet asaila ki musala sikoyo wana sikoyo musulman ezaya ba arabe kaka te kimbangu kimtwadi kimbangu aza kaka pona bane Kongo te kasi kimbangu aza pona loposo moyindo nyonso na Afrique mobimba esika moyindo nyonso azali kimbangu nde mobikisi na bango Afrique mobimba esika moto moyindo azali kimbangu nde mobikisi na bango tozoko ba papa Nkosi lelo olobi baboyaki ozwa accès na kamba ko babino olongola kombo ya kintwadi mais au moins te tant que kombo wani ozali otikala ngo nyata kamba tenzo ande kamba ndia lokola référence na ko lo bongo ya ba kimangiste nyonso ezala za na coin ni ya monde ezala na coin bakenda kamba kasi bazaya ko buma na ndenge ni est-ce que kimbangiste oyo papa na bango ndenge papa na bango asalaki par exemple il na ko lo par exemple bande bazola na biso ba commune église de Jésus-Christ sur la terre personne envoyé spécial Simon Kimbangu église ya Yesu na motinda minango ya solo Fumu Kimbangu attends que Yesu est prophète Yesu prophète bango pe ba Kimbangu prophète est-ce que prophète matinda ga moninga ne prophète Yesu nzambe tango mokili salemaka moto moko te asalaka leposa tango mokili salemaka Maria na boti te mokili misalalaka apa Maria botama Maria kutaki ba Joseph baza wera kutaye minzemo tango mokili bandaka omoni tango mokili bandaka Jésus na botami te Moïse Jésus a coûté histoire à Moïse et obédiamment si yo benga Yesu nzambe moto ndingo lobi yango retira ngo ponza akomi lisumu wala pon bible lobi moko te akokanyanga na si atango nzambe asa invisible pe akotika la invisible nzambe Jésus nzambe esika mokili ekomi modi parce que qui bonzambe nzamba pesa ko trône na yemo kaka c'est que l'homme doit la dire Jésus nzambe yokanze emoko jita sambela mon père pourquoi tu m'as abandonné mon père yo ka prier sotika la batu notre père qui est aussi siko bino lelo muntu yemoko Jésus azo reconnaître nzambe na ngai comment siko bino lelo bolandi Yesu bokomisier bolongoli nzambe au monde ça la émission maintenant je kimbangu na tena sima ponga na mona Kimbangu mona kinzambe oya kilikulo nasi ngala moni na nzambe ti na soli pena nga soli na nzambe ti na mona yete na moni longi na yete même muto mona nzambe yenda soli na fumu Kimbangu soli na nzambe na nzambe tinda bien fumu Kimbangu ya mona mibengi nanga mtumu akozi kamalandwa pona sana nga mutinda mi ya Kimbangu alobi na kozonga na bilenge
bakende kosisa likambo ebungaki wana banasala zolobela bongo wana na 1921 alobi na kei na kozonga mais na kozonga na nzela bilenge bilenge bango biso totelemi awa c'est la première fois mona elenge moko boye église ya papa na yete ya mama na yete ye moko asali ngomba naza différent na basekate ndema na différent na bamosi biye différent parce que nga église ngai moko nzamba lati ngai na ikanga moko bato ba prochain ngai ba commission tamsi na mokili nanu nzamba pesa responsabilité ya moins de 13 ans 14 ans moins de 14 à 13 ans ba pesa engagement ya ukamba ba mikolo bato ba poussa pele pele na et moi on a yo ça vraiment jeune hein oui na tango moins de 13 ans sikoyo nzamba poni Jésus tu nzamba poni ça qui est comment na âge de 33 ans mais ngai na banya na bomwana na bomwana na garde ngo bana 2003 ti lelo 18 ans c'est depuis 2003 que l'église existe. Tant qu'on moni Fumukimbangu, maman bandi église. Tant qu'on a moni Fumukimbangu et comme si batu bani ko yapa na biso. Bani ko yapa malade ndenge na ndenge bazoya. Siko batu bazoya wana. Ça donc ba yebo funa ki ya bango. Na boli misabiso deuxième CO. Voilà la deuxième CO. Oui. Pekimbangu alobi na ngai longa classe. Kata classe na pesio mayele koleka baye oba kosisa bakalasi famille na biso bouger et le bi non papa na biso famille papa na biso kufa déjà bien avant papa na biso ba telemi ba lobi non et ko ça maté mbango assister alobi sokité bo soki bo limbo c'est classe na benda molimo na mon père au père de botika batiki tubani musala depuis 2003 batu ba projet lelo la kolo bana bino nazali à la ville de Kinshasa na kozala na 7 ou 8 paroisses nazana Mwanda nazana Boma nazana Kipese na Lukala nazana Banzangu ngiteke ozaka kana Congo central nazape na Angola nazape na Afrique du Sud na Cape Town na nduka pela bunda pe toko mapaya musupe toko tsadika moyo tina ya Europe parce que kintu ani oyo ya ngwana oyo lingomba bilaka onfuge banga tikaki parce que nga pana ya nzamba tinda ka bato bele atina ba mwana semi atina ba papa nkusu atindi ba atindi ba atanena même bato bayaki fallait bayia ko sala mission oyo batindi bango même ba ntango bayaki baye ko changer na bango bification mususu nzela mususu basali nzela na bango fale ba masaka na bonga na yeko to wakanda oyo kimbango bana ko déjà tikaki quelque part parce que kimbango tikaki bedekate kimbango tikaki fufa muté mais kimbango tikaki kintwaji si abalende to wakintwaji wana ela soki na fondation se fonga na ya sala élévation to mettre ba toile atu ba vanda pour bayido basepela maintenant mwana sema yeye amanite na sala ni na beta na BDK sali BDK na ye apa kuzoye asali vuvamu siko vuvamu na soto teli mama ngomba na so BDK bataka na banasa na komba vuvamu na BDK lesate mais ko na prophétie en Fumukimbangu oya la kaki na 1921 kintu ali ya yonde zali kintu ali na ngate kola kintu ajazate ngana popeta kintu ajite ya mumoni so ela ngomba na biso mwasi na ngaba na podium te mama bana na ngaba na podium te bana na ngaba na podium te oya la ndaka ngai na sima zangole protocole na ngamo ko ayakatange moko za muluba mukongo za moko na protocole omoni parce que tango sali ba musu basali Butula otumiliso o kimbango zaka pona baneko za par rapport ya publication ya bangunza mususu mais kimbango alobi ndombe siya kituka mundele siya kituka ndombe moyindo akoma mundele akoma moyindo alobi te le kongo akoma mundele mais alobi ndombe
moyindo akoma mundele ningoba tout entier ya moyindo nyonso sika zali akoma mundele kimbango zaka mubundi pona bane Congo te matelo. Merci beaucoup kimbango azobundaka pona bane Congo te pona bato nyonso. Mais papa Nkosi ndo lobi yo nzambe ayebisaki yo kata classe ba parents so baneka ko boya ebisa même au bonga yo au quartier tout ça là. Ba message na million de fois il a mal interprété. Ba miso so mona ko kata sukite. Ba miso ko kata wande fute ko peni sukite. Ba miso ka classe ba miso obima, miso bela ka bandi, ba miso e pa na yo. Osala ba genre nini ya message ça peut bon to ndenge. Omoni ngai na ça. Oti bela la kuna mai. Est-ce que tu as vanga? Okuti ni banda wana bashene bazawana okuti bango na babanki na gati. Eza papa batu mingi bashane forme. Tamba bi kusame na nzamba bakoko ba omitiki. Mais eza batango moko pe domitika kasuki. Tango nyakoko manasuki. Tango suna sana. J'aime mon copain, ça le sambo mon copain, oui sengite na bima libanda, naza damu mususu na ngomba, tuna chambre na venti. Ça tango oyo mutatika kazuki pour à réfléchir. Mais oh bah yo ba mela ka banki pour ndibele kimbango te. Voilà. Ça a été impossible. Vraiment, ngai ata nsamba ya pamba. So na miliango na melakango vraiment te. Na melakango te passer tango. Poso la miliango na langwe. Esika bile puite zali molimo nzambe soka latio. Akoloba malama te. Ya omoni lelo message kimbango ekomi pe chaque muntu na force na zolobela. Zalwa malamu te. Déjà, Nengel a posé question, heureusement, il m'a pas touché. Message à Simon Kimbango, en fait, Kimbango, au fond, Kimbango. Moutou na moutou, le ballon la couleur naie, na coin naie, na nengine. Mais si c'est vrai que ils a yéné moutou, aïe balancer réveillé par la bino. Pourquoi pas bino sur le bar à la même direction, bino sur le bar nengine. L'autre aux années papa aussi, voilà nengo zolo bela. Autant qu'il va comment va yéné na omo sous appel bazar balo barango. Mais moutou na moutou zolo bala nengine. Et bango moko aussi, c'est na kolo babongo. Église qui mangiste va koko là. Bango pe bana nengine ba olobela. Izali. Eloko ya mabe parce que kimbango ta muye moko atiki testament ya musala ndenge mokilo kotambola. Oyo kaka o professeur kimbango ya badasanda. Alobaki na kotinda longi. Kindi ya kozala mutangisi. Longi professeur. Professeur wana tangwa ye. Professeur wana yaki mwana sebe. Parce que surtout ni ba question wana papa Ngunza. Longi oyo kimbango la kinani. Bakowela ngo. O ngai nde longi. Muninga ta mutu ningai. Ah ntumwa. Tumwa sabedi mwana moko batindi. Batindi ngakaka. Na loba. Mais nzalongi te. Yango moni na komi awa jour ko ya pa na présenter moni buko yo ngana komi yango. Na koya. Kimbango abongisa ka déjà. Amona kate pona des autres analyses kamona ngate. Il est faux na tinda na kotinda longi ye akoya kotanza comme professeur. Asa la professeur banani. Awazala ba professeur na biso pona ko encadrer likamba kimbango ebima na makanisi ya batu te. Parce que longi wana akozala présenter pa na ye moko kimbango. Ye akotangisa biloko misatu. Politique, religieuse, politique, scientifique. Longi wana tangwa ye abandi petumba akomi livre. Komba livre akomi makomo. Mais esika moko abebisi la wapi fallait être la professeur ya bangunza oyo balelo kama fungi bangu ayamba bango abana koyebisa bango tala bino bataki bino nyonso bodile boyaki bango bolobela bongo boye
pana biso baka amenité pana bino biso baka yenge muzulu yenge mantoto pana biso kokota ndako nzambe tuzala makolongo fallait enseigner batu mais yepé a communier mukambe de ngomba. Ah, il fallait seulement professeur enseigner mais azala lokola leader mo spirituel terza te lo wa mutu mo wa mama. Oui. Il y a un professeur parce que il y a un centre d'éducation. Ya kingunza nani oza ngunza parce que ebeli ya bande ko ba lobela koma kimbango même abenga mité musu omuna oh bon ndakisa ko ba exemple ça soko bengi mwana se ngunza obungi mwana se bata ngunza te azana longi mutei soko bengi mfumu nkusu ngunza obungi yango na oseka bandeko eza bandeko ba kubalanda ka bango na yo ka babenga ka kusungunza kusu azalongi oye moko lo bin songa nzila mutei mutei omoni ngunza lelo okomona mutu alongo pa ya papa kozi ako akesala kindongo na ye babengi ngunza omoni paragraphe na biso ne dosuli musala na bimi pa na ile kisasa uya kosalisa mtu na kisasa abana kobela na yeye kosalisa mtu abiki sango ipanzani mtu abiki ndako na komelaki nana mwana tongo batu ple nana mwana tongo batu ple supana zonga na yoka pongo lo binati ndako sala musala. Donc il y a qui Kinshasa pour un traitement à moto. Traitement à moto. Vision on a fou ça qui va na Congo central. Na Congo central. Na c'est mukini na Congo central. Ana Kinshasa na 2007 na yaki ndeko salisa moto ya banako bela. Tangu pena ndeko salisa moto ya banako bela. Mais atinda grape na kende côté kondimia. Prophète Adoni. Na yepe na moni bobela toni na PC message o ba PC biso. Mais na yako salisa moto. Tana yeko sasa mutu batu babandi koya mutu na nenga aumela malade ça depuis de 10 ans ali na hôpital à Masser ana kimanseki tangwa na koti na sambeliye na zima kasa moko misatu na pesie zakuta tangwa zakuti na sambeliye na emise na ose libanda wala mutu yaki na koma côté comme na c'est côté comme casa misiko mnoko foxé minoko non na zela yo na lobine na zelo libanda après 30 minutes ba mona ka mutu aganga na se akuma bon makasi hein qui c'est makasi bon qui c'est makasi qui c'est makasi bon ya bondo ki bon qui c'est makasi qui c'est makasi loba bonzama makasi bonzama makasi na yini na selo libanda keke minti mutu abimi libanda na ba to bazaki na maladi na bangona na peut-être des cas ici mais famille ba famille banako sepela oh les autres étaient na bino za kabla bila madrasa o tuzaki na ye na bala kumbi mais 43 le meilleur 42 de baniko ya nda o mona na banika boye batu baye ndako plein ne jumu susu ndako etufuma to bima na libanda boye le pango ne se plaît na batu le pays na atteindre plus de 15 000 ou 20 000 personnes oyo balani biso na ville ya Kinshasa omoni mais bandeko ebele ya bazolo bela ko ba kimbango bale ba ona botinda parce que kimbango c'est la publicité na ba bayeba ye eza batei na ye basali mangomba kasi kumibenga ngunza te ozala ka mote